Bye.
na kombo na tata mwana pe molimo mosantu tata na biso zali na likolo tika kombo na yo kumisama tika bokonzi na yo ya na mabota nkoto na nkoto na ba oyo bakolingaka yo mpe bakotosaka malako mayo papa ekobikisa yo mabota wana kobosa na biso bana na yo te na se na ntango papa nini toloba wuta ntongo etani tosali mingi esepelisi yo te na bokonzi na yo na makanisi na koloba na kosala mingi papa limbisa biso kopesa biso mokongo te ndenge okopesaka bamisusu kokangela biso nkanda molai te ndenge okokangelaka bamisusu biso tozali ya yo papa tokosalaka na kati na bilanga na yo bobele bolimbisi likolo na bolimbisi mpamba te yo ozali tata papa mfumwa longo papa mfumwa longo yo ozali alpha ozali omega liboso mpe nsima na yo mosusu azali te bobele yo nzambe maloba na yo olobi ekoleka te ya mokili ekoleka me oyo papa olobaki na se na ntango balinga balinga te ekomonana yango wana papa totelemeli bobele na esika wana nini toloba papa na mokolo ya lelo ya le 29 ezali mokolo monene ezali mokolo monene oyo esalamaki makambo mingi papa tika toyokela biso mawa na basakrifisi na bino bosali na se na ntango mokolo na lelo na bonzoto ezali mokolo oyo ezwamaki independance e mokolo ya le 30 ezalaki kaka proclamation papa mokolo na lelo oyo papa mfumwa longo ozwaki diplome le 30 ezalaki kaka proclamation papa mfumwa longo mokolo ya lelo oyo na plateau de bateke okabolaki etumba ya bana na nzambe na bana ya satana papa mfumwa longo papa mfumwa longo na mokolo ya lelo obosani te okamati elembo tieli biso mbwete tobosana yango te ezala na biso libela otindeli biso bana mibale oyo bayaki na se na ntango mbwete babunda etumba monene lelo oyo tozali na mama ntimba papa mfumwa longo nini tokoloba po liboso na yo ozangi koyeba manso tu oyebi yango ya solo papa sakrifice eleki makasi kobanda na nkolo yesu papa simoki mbango mama mwilu lelo mama mwilu akomi mama ya lokumu mama mwilu na zunga nkamba azalaki mama te bakowolola ye bakofinga ye me lelo mama mwilu akomi mama ya lokumu nini sakrifice sakrifice apapaki solokele lutu moko ya kolia lutu moko ya kisi mpona biso tozala bato sakrifisi ya papa mfuma mbanza azalaki neglige na se na ntango na kati na yerusalemi nani ayebaki ye mutu mpamba nyonso wana sakrifisi mpo biso tokoma bato papa mfuma longo na yo moko tokoloba nini bakalifikatio nyonso ya mabe na nzoto na yo moyibi arrogant exploitation de l'homme par l'homme bafingi yo basakaneli yo tina mokolo na suka papa babwakeli yo mabanga sakrifisi wana nyonso mpo biso tobonga papa papa lelo sakrifisi ekiti lisusu na makila na yo mama neli mpasi na ye ya mokolo na mokolo papa mama neli mpasi na ye ya mokolo na mokolo papa mama neli atangamanga kaka avandaka na hôpital papa mfuma longo papa mfuma longo tala lelo oyo mama mariane papa firmin mama nkuluntu solo nzoto na bango ezali na lola me minzoto molimo na bango ezali na lola me nzoto ezali place nini ya solo makila ya papa liangenda evanda na zamba na mboka ezanga bato papa olobi nini papa mawa na yo kaka tozali kosenga soki te biso bana na bato na se na ntango ezali mpasi tala sakrifisi ya mama ntimba papa mama ntimba na yo te papa toyebelaki mama ntimba na nzoto oyo te papa sakrifisi eleki makasi papa mfuma longo ozali wapi papa mfuma longo obombami wapi papa mfuma longo sakrifisi eleki makasi lelo mokolo ya mama ntimba sepelisa mwana na yo tozali kobelela bobele mawa na yo papa toyebelaki ye na nzoto oyo te mpamba te kilo eleki makasi papa kilo eleki makasi yango papa topesi ye na kati na maboko na yo na mokolo ya lelo oyo ya victoire na victoire na nzoto tina molimo tika topesa ye mpe victoire pamba te mbala ya liboso avanda na biso mpona ntina ya anniversaire na ye yango wana papa oyo elobi yo moto na mokili akolongola te
bokangaki na ye uta likolo ete ya kozala mokengeli ya korali oyo papa moto na mokili ya kolongola yango te to yebi ete otiaki ye mutu ya liboso atambusa biso ba jeune korali ya ba jeune e okendeki mosika olobi banzembo na bino nyonso oyo ya minene bozali na yango soki bolingi bobongola yango na francais bolingi bobongola yango na lingala bopesa na mama ntimba papa limbisa biso na esika wana solo bomoto ezali kosala kaka yango na mokolo na lelo toprofite limbisa biso limbisa biso tokoki koneglige jamais maloba na yo mpamba te yo ozali kotala biso na makambo minene te ozali kotala biso na makambo ya mike yango etondisi biso bakale ebandeli ya programe na biso tito kosilisa papa na mokolo na lelo mobongisi ezala yo kanisa bandeko na biso na plateau de bateke kanisa bandeko bazali na bopital bamama bazali na maternité na mokolo na lelo bazali na mpasi mobongisi mosusu azali te bobele yo afrique solo ezali na mpasi papa europe amérique asie mpo océanie libota lisanto olobi nini ndenge tolobi sacrifice eleki satana koti tina kati na chambre na yo papa azali kopasola libota na yo moke mposa na biso ezali papa bimisa ye mpo ete akende oyo boyokanaki na libota lisanto emonana alleluya elobana na mokili mobimba ete yo ozali nzambe kanisela papa simon notage eumeli 14 ans na maboko ya satana olobi nini kimia na yo ezala na biso biso banso tofukami awa kobosa na biso te kanisa biso mokolo kobikisa boya yo kobanda lelo kino suka na nkombo na tata mwana molimo mosantu tosengelaka manso amen na mbotama na yo okozwa na histoire moke papa fumalongo ayebisaka biso makambo ezaka na likolo tata nzambe na lucifer na nkolo yesu kristo lucifer na molimo santo lucifer amonaka molimo santo te baange mpe bamonaka molimo santo te abombanaka bango ntango molai nsima botiki nzoto amati likolo abeti porte ba liboso bandi kokata na porte nani baye bamoni motu te bazongi me kokata na porte bayekola deuxième fois bamoni motu te troisième fois tata nzambe mpoyota batelemi baangelu baakompagne bango kaka bafumola porte bamoni motu ya mwindu bayambani angeba mponi bobombelaki biso elongi oyo lucifer amonakaasimoimamote lelo yo yesu aye tata nzambe asalaki tomoni bapiso apesaka biso kotumba biso koboma biso na mai bapiniso ya ndenge na ndenge yesu aye tata limbisa bango me bandeko na biso babito koboma ye mpe niwa esoni papa alobana biso abi batikaka jésus ni niwa esoni mpasi moki mbango asalisi ye abungaka babito boma ye makiel maye bakotangama na mutu na biso na bana ya bana na biso oyo baisraelien bavakana ba arme ya minduki me baza epeuple moko beni mpe baza lolio babi te baza na nzambe lelo papa simon kimbangu aye na kati na biso aye na kokonzusa nzambe likolo etikali pamba 24 vier bakoma na mokana nzambe etikali na kati na mokili kokosa ekuti ta nzambe bayokelaka na satana asalelaka ye ko yesu kristo atosaka ye me molimo sato atosi ye te eske mama cevre bena lingombo oyo satana kotosa yango mai na biso ya miso ebimaka ntango nyonso mpona kotala evre papa amonili mpasi le droit papa evre amonili mpasi bamaa boza kotala evre oyo baza koboma ngo mibanda baza koboma evre oyo oyi malamu ana baza koboma evre oyo me mpasi mokimbango
na Satan, baoka na kate. Mama Jésus na kufa, muda kwenye nazali, na nazali, na 81, après na kanzambe, papa benga na muda kwenye na, na mama Jésus na kata biro, mama zali permis, mama zali témoin, alibi ah, ndani fumani, mais Satan alibi na ngai. Au pote la carte du bon bal, la carte ma pote à Nyonso, à côté de mon boulot, la carte du bon bol. Mais n'a pas de gêne automatique avant de quitter. Papa Pétaka. Pétaka, tu as automatique avant de quitter. Maman, si, n'est-ce pas, tu ne peux pas gérer le bon bol. Je suis au moment de dire, bon, merci. Je ne peux pas dire la minute. Je ne peux pas dire, écoute, on va dans la salle du colo. Que tout ce qui va. Ma voix est appuyée. La carte du bon, tu as passé, moi qui m'en. Papa, j'ai dit ma belle à Salaka. Ça va, bon, t'as pas vu. Ce serait le cas. Ce serait le cas. Bon, les messages. Bon, tout ça, c'est une bonne maladie. Mais si elle est bonne, tellement si bas. Bon, yébi. Mais si elle est bonne, tellement. Bon, yébi. Bon, tout ça, c'est une bonne maladie. Béliens, elle va se faire là. Béliens, elle va vous faire dans ma voiture. L'ingo m'a passé, mais vous faites ma voiture. Ni magate ta boko la ka ti baka bana pa fuma mbai za te ti baka bana pa kulu te ti baka bana bi ti fai ti bana pa ke kenda bo ka bane u ti wa mama simba tu na ka da o fe sa rute su ki papa sa kilo mabe po ni bisa pa bo yo ka ta bo zo sa ni ngomba na nzela bo sika ni ngomba e bunga ki mama simba bo ye bo zo na kasi de pa. Pour le mal de mon corps, il faut que je me fasse bien. Je ne sais pas si je suis malade. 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 Je de la ville. Sorinas, les autres, pour battre les combats, pour faire. Ils ont battu des verbes. Maman, papa, maman, pardon. Si on a le voilà papa lui sa cousin. Pour tout ça, il m'a mis en guette. A pour moi, je Congo. T'as la place. T'as la lioua. T'as la moka. Parle bien, vas-y. Il ne prend pas sa moka. Papa, comment il est l'autre? Même les 30 juin. Il a été à bon arabe, on peut sa papier. Papa, qui est la patte de la tête? Pasteur Francis, va de côté de Jacouna. Bandé, je vais à Bunda. A quand même, tout le monde. Moi, papa, comment tout le monde? Alors, on a papa, c'est moi qui suis allé. Maman. Papa, là, où c'est les Cambodges? Alors, on a papa, c'est moi qui suis allé. Maman, Koufa. Maman, Koufa. À cela, combien de jours la mort? Bon, ça, on a un bon. Maman. Il va comme ça, maman, de moi. Cambodges, maman. Vous savez, les gens, vous savez, vous m'avez pas la maison. Mais vous, si ma femme m'a la maison, vous tout vous mettez. Toi, tu as eu papa, tu es. Mais si elle m'a mis en tête, je ne sais pas. Yo, yébi. Et si elle m'a mis en tête, yo, yébi. Mais Songa, vous avez demandé mon ami, par la libre de passer le qui. Mais son bon matin. Tout ce soir là, la combattu mon sang. Amen. Ma mort est ma donnée son mot. Yeah.
boyo ke la biso ma papa na biso na bango pamba te so botiki biso papa na biso moko to kokokate wala to kokoma lo papa nyama nyama sibi ba dresse yete abotambo la ka ne porte komo papa ki so lokede papa ya lungana papa dende na kuti manabeli libino banzambe nanga papa bo balola biso mokongo te botala biso kolela ya bana na bino banda toyatya ba le 22 mai bosoyoka ndenge bana na bino bazolela mokolo na mokolo papa tokoyambaka kolela ezali meme discours nga lelo papa nabengi bino banzambe na nga nanga moko na kokoka te na bandeko na ngai bandeko nyonso papa ndenge tozali ndenge bino boboti biso na bonzoto tokokoka te mwana na bino papa ari apose question question wana papa etungisi reponse ezali tonga na kokosana me nabengi bino banzambe bino kaka bo ya na kati na biso mpona biso na bango tokoka kolonga pamba te soki biso moko ndenge nalobi tokokoka na biso te yango wana papa nini naloba pesa bana nyonso papa kimia na nzoto mpe na molimo na pasa nzoto papa bino bofungolela bango batekaka papa bateka na banzolandaki libondeli na 3h du matin tobeleli yo na minuit papa Charles asengaki balere nyonso ya mabondeli papa oyo ti otoleli epai na yo papa nini nga naloba discour nini nga na kopesa epai ya bana na yo yango wana papa yo olobi tosopaka te lokola mbula oyo ekobeta yango wana papa soki nalobi ebele soki nalobi osepeli te nzambe na bana sengi kolimisi mebongisela bana na bino na ndenge bakokende na mokolo kaka mpe ya lelo papa concert monene ezali kuna na place des évolués lelo na pokwa na 17h na date oyo kaka ya le 29 juin na le 29 juin 2002 papa arma ayembisaki orchestre mbala liboso lelo oyo akoyembisa papa bayini ebele oyo bakosepela te papa tosengi oyo niata makanisi na bango tindika bango mosika papa yo batela biso batela biso na ndenge tokokende na concert wana tindika moyini mosika papa maso eleka na kimia kanisela mokili mobimba papa ndenge bana na oyo basengi bakontina nyonso mitano kimia eza nango te biso na afrike pasi na erope pasi na asie pasi na oseanie pasi na amerike pasi papa mokili na yo ya yo epai bino bobongiselaki yango biso tozalaki te bino moko bato bobongisaki lelo bato nyonso batondi awa ya bino papa bozongisa mokili na bino ndenge bino bolingelaki yango satana ye na mayele na ye me papa le 30 juin yo olobaki bato nyonso récupération maloba ya yo nzambe ekokoleka te yango wana papa nini naloba moye naloba ebele ezali lisusu te bongisela biso na kombo ya tata bongisela biso na kombo ya mwana bongisela biso na kombo eli mosanto tomipesi epai na yo banda leloti ntango eza misuka okombo ya tata mwana mpe eli mosanto osengelaka manso amen bandi libonde na ye me na boye mpena aza likamoaskabi aza na kamba donc makambo tosengi ye epesi ye motion mwana lobe eza te ai libonde na ye mpe na biso apre po amba kosolema biso nasi kokomprendre tolandi yango bien me sikoyo tosenga bata social baya na biloko bati awa apres motu nyonso eza kamba eloko apesi toanime mama. Thank you.
Oh, yeah.